Bonne année, bonne année na Saint-Tige Makiese. Wana mama na ngai ya mokiendo ya mama na ngai Saint-Tige Makiese, Sarah Ifiku, ba nani Rite Manzuzi, ndoya koko na ngai. Bonne année, bonne année na bino nyonso. Maître Abel Kabuta, bonne année na yo. Wana moni Polga, bonne année. Derrick, le grand bassiste, badu moto azobinisa bato na 2022 oyo, le grand bassiste Derrick Kamba wana, mon fils chéri wana, mwana nga, ba gros bisous. Babi jour bon. Ah, meilleurs vœux, meilleurs vœux, meilleurs vœux. Balobi nouvel an, touti na 2021, Nzambe azosala biso atterrissage. Balobi lelo na minuit, point final, atterrissage 2021 na biso. Tozokabwana lelo na minuit ya lelo. Lelo eza le 31 décembre 2021. Kaka na journée ya lelo tozosala mbongwana ya sika, tozokɔta na 2022. En tout cas, tokopesa Nzambe wana nini? Merci na Nzambe, parce que oza malamu, bolingo na yo eleki monene. C'est vrai, soki nazomona lelo kokóma ya 2022, nazopesa yo merci. Topesa matonze na mokolo ya su o oh, matonze, matonze koloma. Topesi yo matondi, topesi matondi na Nzambe. Eza na yo lokumu, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te. Babi mosusu aza te na bomoi na biso. Yango wana nakobosana te, bandeko na ngai kati ya France. Lokola toza kaka na kati ya France, précisement na Paris wana, namoni yanga camarade, yanga famille, yanga ndeko, yanga papa, yanga noko, yanga nyonso, Didi Lomena Oasis, fils sacré. Oasis Didi Lomena, fils sacré, ba gros bisous na yo. Joyeux et merveille, joyeux Noël na libota, na famille, na bana nyonso. Didi Lomena Oasis, merveille, bonne année, bonne année. Nzambe abatela bino, bokota année ya sika na kimia. Bongo wana nabosani te, na Autriche napesi bongo petit frère na nga Dadi na mwasi na yo bakote ebele ebele. Nzambe abatela bino, Nzambe abomba bino, Nzambe azala na bino. Nabosani te, wana toke na Londres. Donc toke na Londres, namoni Mifi Joel na kati ya Londres. Namoni bebe na ngai Ornela, namoni bebe na ngai ya mobali. Ba gros bisous na Mifi Joël Ornella, ma fille préférée, ma fille que j'aime bien. Meilleurs vœux, meilleurs vœux na Ornella. Bambote ebele na ke na bandeko na ngai na Benin. Namoni bongo Tom, le grand boss, le grand patron oyo ayambaka biso, apesaka biso esika kolala, apesaka biso esika kopemela. Tom, napesi oyo bambote ebele. Gabin, mon ami Gabin, ba gros bisous na yo. Nabosani te na wana nde moto asimbi base na 2022 oyo babi Derek Base, ye nde makambo. Merci beaucoup na bandeko nyonso bao nabosani, bolimbisi. Mais ntango oza Congolais, napesi yo kaka ba meilleurs vœux na yo. Nzambe abatela peuple congolais esika azali, Nzambe asimba biso Congolais. 2022 ezala année moko ya malamu mpona yo esika nyonso ozali. Ba diaspora na biso, Nzambe abatela bino, épargne bino na mipepe nyonso ya mabe. Mpe bango baza na RDC, partout, monde entier, esika Congolais nyonso azali, Nzambe abatela yo, Nzambe apambola yo, bolamu ya Nzambe ebila yo, bolamu ya Nzambe ezala na yo, Nzambe atambola na yo, Nzambe abomba yo na se ya mapapu na ye. Wana nabosani te, eza na moto moko so nabosani ye, ekozala malamu mingi te. Napesi mbote na mon grand frère préféré Gode Mabata Monga, évangéliste na Nkolo Mabata Monga Godefroi. Ba gros bisous, meilleurs vœux na yo Mabata Monga Godefroi, esika ozali. Nzambe alola amona yo, Nzambe alola apambola yo, Nzambe alola abomba yo. Nabosani te père spirituel na ngai, apôtre Bolia Emmanuel wana, papa ya molimo, mama prophétesse Bolia Dedel, mama Stella. Bambote ebele na chef na nga Mokendi, na titulaire na nga Riki. Nabosani te. Bonsoir, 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 ba merveille à tout le monde. Bameilleurs vœux na ngai mpa bato oyo to balingaka ngai. Na remercie Nzambe, taka ndenge akomisi biso lelo. Donc mingi badaye quoi. Napesi bameilleurs vœux na ngai epa John Congo Ironde à Londres na Canada. Napesi bameilleurs vœux na ngai mpa Kadi Kula de Bruxelles, Kula Mambo na Bruxelles. Bameilleurs vœux na ngai mpa Ordi Zion Lelo na Bruxelles. Bameilleurs vœux na ngai lisusu epa Guy Basket, mokonzi ya deux communes, deux continents. Bameilleurs vœux na ngai mpa coach André Dumba. Bameilleurs vœux na ngai mpa Ornela Lelo, Ordi Lelo, Aron Lelo, Odette Mienda Piana, Debora Lelo, mpe na ngai Ringo Lelo. Bameilleurs vœux na bino na Sam Lelo. Bameilleurs vœux na ngai lisusu pa Héritier Kongolo. Bameilleurs vœux na ngai pa vie na nga Soleil Wanga, le roi Guy Brambang. Sans oublier bameilleurs vœux na ngai pa champion Wangler. Bameilleurs vœux na ngai pa Fally Ipupa Dicap Aigle. Bameilleurs vœux na ngai pa maître Besenga Zimagola. Sans oublier vœux na nga Félix Tyson de baforme. Bameilleurs vœux na nga pa bato tu balingaka nga. Bameilleurs vœux na nga so napesi na bosana ntina bato na bosana. En tout cas bolimbisanga mpo boza ebele. Via la Queen Mader, bameilleurs vœux na ngai mpa na yo. Bameilleurs vœux na ngai epa président Caleb Bienvenu Tukebana. Epesi bino tu mbote ya trop. Bameilleurs vœux, en tout cas Nzambe abatela bino, boza ebele. Sans oublier Fabrice Mbala na Paris, bameilleurs vœux na yo. Figo Samantha, bameilleurs vœux na yo. Tonton Telesel Eyaye, Bogos Maikende, bameilleurs vœux. KBG Likimbi, bameilleurs vœux. Double solution, bameilleurs vœux na bino nyonso. Mpona bosana tuka alimbisanga, boza ebele. Pati Tieko Shetani na Afrique ici, bameilleurs vœux na lisusu. Sans oublier petit nanga Henrique Maski Caspey, bameilleurs vœux na yo. Bameilleurs vœux na nga pa Arnold Mayamba, Arnold Mayamba yango nabosana yo. Bameilleurs vœux na nga, bameilleurs vœux na nga pa RM Rodi Mandondo, masa na ngai. Bameilleurs vœux na nga pa José Pouva na Londres, José Pouva na Londres, bameilleurs vœux na yo. Mobali ya mama Brigitte Kumenso na Londres, bameilleurs vœux na yo. Papa na Lorette Mbila, bameilleurs vœux na ngai epa Espoir la Souriante, Espoir, bameilleurs vœux na ngai napesi yo. Bameilleurs vœux mpa bato tu balingaka ngai. Napesi Erisia Inenga, Erilo Inenga, Ritierlo Inenga, Loritier Mukandila ancêtre, bameilleurs vœux na ngai mpa bato tu balingaka ngai. En tout cas nasepeli mingi. Tokotika na sika, tobanda yango na bonzambe mpe na mambo ya malonga. Donc Nzambe vraiment abatela biso nyonso. Bato nabosani, naolela, bolimbisanga, bolimbisanga vraiment. Sans oublier na ngai nabosana maître Madova, bameilleurs vœux na ngai na yo. Masa na ngai Mbasi Bourgeois, boza ebele, boza ebele. Masa na ngai Charlie Solo Baferegola, boza ebele. Napesi verambo mopao mokonzi, bameilleurs vœux na yo. Te bumela atalaka monument vivant, totikala na yo grand prêtre. Donc napesi bato tu balingaka nga. Masa na ngai Nicodème na États-Unis, Nicodème, bameilleurs vœux na yo. Vœux na nga Igo de la Forêt Weranson, bameilleurs vœux na yo. Papa chéri JB Mpiana, bameilleurs vœux. Masa na nga le rescapé Atuda, grand chanteur ya Wenge BCBG, bameilleurs vœux na yo. Seke Mignon Maniata, Chief Gidel na ngai nabosana wana, nabosani yo te. Donc nalingi bino tu, bameilleurs vœux. Meilleurs vœux, meilleurs vœux, meilleurs vœux et bon nana, meilleurs vœux à tout le monde, meilleurs vœux à tous les fanatiques de Via TV, meilleurs vœux à la famille, entre nous les amis, meilleurs vœux na famille nanga mobimba, famille Ngoyi. Là je salue Naomi Ndaya, mon épouse, meilleurs vœux à toi maman, meilleurs vœux à mon bébé Eliel Kousseya, meilleurs vœux à mon bébé encore, Brandy Matendi. Meilleurs vœux encore à Maman Pélagie depuis Belgique. Meilleurs vœux à Champagne Mienga les Champagnères. Meilleurs vœux à Golf Kizola. Meilleurs vœux à Landou Muzinga Naren. Meilleurs vœux à Bomoko Fort. Banga Mwelon. Meilleurs vœux na bino nyonso. Baye balingaka nga. Bomoni napesaki mokongo, ezalaki signe ya kopesa 2021 do, et puis tokolinga sikoyo totala 2022. En tout cas botala film na bino, eza déjà wana na Via TV. Je pense que boconsommer yango, bopesa baremarque. Na 2022 bokomona ya ebele ekoya. Meilleurs vœux, quand il avait remboursé les paroles dans les dedans de votre petit écran, il faut les consommer les séries parce que ces deux-là, dans les dedans des bagages de lui, il avait l'instruit. Biloko wana ezalaka flash, bokomona. 2021, bayo.